sope ayeko tonda nzambe alobi lobby na 21h pendant qu'azo se préparer tu komi déjà le lozaki lobby papa lobby na 21h tango azo ya na programme ya prière alobi auti monga fula bazwi nzela ya regeni po bakoma boye na nzela bazalaki likolo ya moto mutuka moko euti de nulle part eye et touti bango na moto bakwei et ndeko alobi azoka ki azalaki vraiment na passe na lokolo pe na loboko kutu pantalon lata ki liboso e panzana ki alobi nga na ko raté butu ya lelote azongi na ndaku a s'est changé malgré ba douleur alobi il faut na participer na présence ya nzambe et aye awa et tangwa ye na passe na ye papa tangwa tangi verset ya Michée chapitre 7 verset 8 ke banguna na biso bako se kapasi na biso te ndeko alobi banda na mateya avant que tu service passe ya zalaki nango na lokolo na loboko et disparaître et tangu to bandi kobina a se retrouver passe wana et disparaître alobi banguna na ye bako mona soni na ye te ayeko pesa ya slokumu to beteli Yesu maboko makasi.